Je m'appelle Maboko ya Nzambe makambo ngwe bembide. Titi Liongi mokonzi na ngai Titi Liongi. Edingo paloli bango na ndenge mokete. Toleka. Shakira Tiba. Oza mwana ngana binisi. Soko timutu makasi. Na kokase yo ndenge nazokase baninga. Na yebi ata makamba ceinture oyo mo connaît chaque fois à la présent pour aza présent kufite aza pe kata fédération bango ne ba pesa nga ceinture oyo ta que champion du Congo siko ya mobali aza wapi c'est moi la reine chacun na coloniser kati na minute o ata bobo ingai boyebi ke boko kate boko linga ko tubachanga na bino te pona ko beta bino mabe o nga siboliti o edimwe moto na ngenge o ba chenga na lipasa o nani ça bandeko chaque a mutetela nga na mutetela ti. Mais abi malgré si boliti anoko na ngana ko beta yi. Oh mais ça te to welela kaka ya mukonzi po biso na mboka na biso do ko mibale bakendaka kokila te kaka moko siko moko wana kasi lokamba si boliti. Ah! La reine de Shakira et Yinde qui a koinda. Oh boy, nous voulons savoir avec un champion local Yonani dit. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Chaque jeudi, vendredi, samedi, dimanche et lundi. Dit ah, no bela bango. Na beti bana miki ya bato ebele ba innocent ya bato. Bozo kache na ba bimisi lobi boye ko na champion na la reine Shakira champion du Congo boche abunda na moka kache moka bimaki lobi. Bozo mateke bozo ko exposer bana bato. Mukona ba mtu na ring ezali na so loba na ebi ke gouverneur ya mboka na biso zotala bona l'émission bano bachanga na bango moko akufa bachanga na bato oyo bato wana mikemike dia na beti bango bolukela ngane ti bato lokola ba Shagi akutu yo kozonga na cuisine po lambelaka bien olambelaka nani Misa Bendos donc olambelaka yo ona osala yo nasina na bunda na mwasi te mkolo wana ba histoire akache kotikala ke si boliti na si akanaki mwasi wana obendenge nini. Champion du Congo, c'est Edingo. Vice champion du Congo, ezali Samson na Kananga. Nyoso bakikali bayebe le Congo vote. Oya champion du Congo, c'est la reine Shakira Katelea. Ezali ceinture nanga na somba yango te, na senga yango te, na futela ngombongo te, ezali ceinture bachaka na mesa de déposer la reine Shakira ndabi maki. Donc na kona posa ya batu oyo bazala mbongo na mboka na biso batela nga komba na Edingwe moto na ngenge. Ya edi o biso to bengaka icône de la catch. Naza considérer bino na fierté nyonso ke na ko beta Edingwe salité. Shakira Tiba. Oza mwana ngana binisi. Yo général yo na ozo banda lelo na yo ka suna komba général te so na yo ki na oluko tina pale soki na lobi o na lobaka yo lingi osimba lisusu moto na kozikisa yo kokota na nzela na ngai te mpona ezoyinda tomatisi baeskalier ki Edingwe ayebaka ke atia ceinture yango ajete ozo kope ceinture fo kotia yango anje nayebi te soki adaye nango be poisa nango nini na minute ceinture oyo nga na yebi Edingwe wala nga na yebi na ngango te po Edingwe na kobeto mabe ngane na Shaki pour ngai dina icône ya catch. Si bon va décevoir ngabe na bomi catch. Pour fungula ya catch, secret ya catch. Tout ça na ngai. Yesu nani. Lobate. Oui, j'ai dit je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, champion local bandeko kandi nesano, toujours Maboko ya Nzambe. Ah! Nalobate pona ni cette fois-ci makamango e indi nene seno keno e indi. Bomitunaka, bolobaka lobaka. Oto kendaki to saki tozongeli mutu wana obino bobaka no, to tuna na baki na bombie, tokozoye na tambo mais vi ke poto ningani mokili bazolela angai. Na yaki na baki na sepelisa bino kaka neto sepelaka toujours na émission so nous voulons savoir avec 100% catch congolais qui ne rate jamais oya kokota na nzela nanga na kotumba moto ndenge na esebino keno na kotumba bino moto mbaloyo. Je m'appelle Maboko ya Nzambe boza ya kosepela toye epa ya la reine Shakira mwasi ya pembe mwasi oyo abeta beta na ebite bango babeta kaka kande to bageno bakache babeta kabeta kaka na mwana okache babe abite nga babeta ngai mais ye na tela bino bakomba bomona naza na fan na ete mais na ebino keno na epa na yimoka koloba bomona yango. Bonjour la reine Shakira. Bonjour champion Kali Maboko ya Nzambe. Bonjour vraiment. La reine Shakira. Tomoni mbaloyo, tout le bosoto yaka ozaka
La reine Shakira mo membalo maman. La reine Shakira za maman ya bana 5 kaka nde na lobaka ga bomba bana te. Nayebi ke bango babota 8 batanga bade na TV nayebi te 5 ya nato 6 batikali bazaka na boka ba champion ici baliali na bango déjà bazelaka mkuba okufa ngaza 5 bana donc na maman bana ni babomba ici bana kaiba kacheziti bakachezo mwa mutana 8 bana so tunye na TV ku bana na 3 bana mwa mutana 6 bana so tunye na 3 bana soko 3 na batikali be champion esali ya bango si mama bina boka ko na TVT il faut tout na maman esali ya yo na ye na awa pona polémique ya bakacheziti ki yo ya boka ka kombe mais nga na ye awa vraiment na ebité la reine Shakira ebisa biso na muke pona naza vraiment na tindami na mokili na kini te na pota pa matin mokili eza ya kuninga na mikolo yo likola la reine Shakira mais na yeba la reine Shakira ezimo temps ebele ozolo bali susu te okomo banga okoma la reine Shakira la femme du Vagence moi ça trois makiki katalea donc soko beti funa zongi ça donc la reine Shakira na bino yeyo na lobaki naza na ba entraînement ba série ya ba entraînement na tout ça la ba entraînement naza vraiment trop entraînement moni ata lelo émission na bimisi ceinture te po ba suba quand ça soki na oloba eza pour na ceinture po ava ceinture naza kaka la reine Shakira plus ceinture na koma katalea la femme du Vagence donc eza te question ki nazo loba te nazaki kobela te entraînement na si bozomo na ba poste na ba misu donc na ba entraînement vraiment eleki entraînement donc la reine Shakira ni bo moni ke non na bi ke bino bozaka chaque jour au fungoli FL Congo toujours na kati ya YouTube na yo oyotalo ba non atala ba makamni la reine Shakira lobby na ba chaîne po bino bolandaka na boy na ngaite bolandaka pe la reine Shakira mais so bo mona été izake parce que entraînement izoleka mingi la reine Shakira eloko na eza na ba entraînement na ngai nete so ko tshela bon po ba yeba ke ya solo on a lobby eza bongo oui entraînement pour chaque fois FL Congo so ko ngozo histoire vraie ya la reine Shakira na FL Congo to na chaîne o ya sikawana Shakira TV na Shakira TV na Shakira TV bien na FL Congo donc ngozo pena ba histoire vraie ya la reine Shakira Valentine, attention, tu vois? Attention. Je vais continuer. Alors, Ninja, tu vois bien? Regarde encore. Ninja, Valentina, Julie Malangola, vous avez un Mickey, vous avez un Mickey, dans un homme de catch, vous avez un fan de rat, dans un catch, vous avez un fan, madame maman la bino, vous avez un bossa lignon sur le rôle yango, bossa la sika,
nazosala sikoyo oyanga moko kaka ya sika mpo nalakisa bino kaci naza maîtresse na bino na koankadre bino mpe napesi bino kaci Valentina Ninja. Valentina Ninja de l'Europe. Naozela bino. Soki boye te ngai mama na bino nakoya kuna. Etake maîtresse wako coloniser Congo mobimba. Pe Afrique mobimba, la reine Shakira, champion du Congo. Soki boye te nga nakoya kuna. Mais nazozela bino le 5 décembre. Si boye te la champion en Europe. Bana basi a sauté biso première la question oyo botinda na tuna déjà moko a sali ba entraînement la kisi ba prise nyoso oyo ba mindele batindaki nyoso na sali yango so nga na tindela bango ya ngai de yopo mikolo zo préparer nde otindela pour na tindela bango ya ngai na si bango ke o basali eza vraiment mukie donc na niveau na nga entraînement batindaki pona moni batindela nga entraînement na bango ba prise bazo zo ya makasi bazo préparer pour ba ko betanga na laksi bango na onde ba ubeta mapona longo yango tout donc ba prise tout o basaki na longoli na minute oyo na za na préparation ya ba prise na ngai donc na ba préparation ya makasi donc okoya ko zo susu ba image pona otindela bango lisusu kaka ndenge tolobaka toujours je m'appelle Maboko ya Nzambe tokoya lisusu tokutana na reine Shakira tozo ba prise mais Alexis ba prise na bino alongoli yango apesi bino message ye pa ko sala ba prise na ye bino pe bolongola na boy na ngai naza congolais fils na kumisaka congolaise parce que aza vraiment mwana mboka alongoli ba prise na bino na ndenge mabete la reine Shakira poto eza ya koningana États-Unis eza ya koningana Belgique Hollande Angleterre kuna tout na biso ke mu pepe ya osakana te réunion munene salamaki ezalaki ekamamaki bongo na papa na biso prêtre moko zélefona kumisa bozana kumisa bien pa boyoka bien kombo na ye Prosper Bakine papa Prosper Bakine Bambote oui papa Prosper Bakine basalaki réunion hier afandi na Dallas aux États-Unis ouais les seuls mutu o atindi $500 azui $500 bi champion local zo $500 on a compte ya ba question oyo okosolana la reine Shakira otuni la biso yé question les amons mula ka yongate non alobi boy na compte ya émission ngai peti na compte pas ko luba non samsa na katika pour répondre ba question na yo na pendani na vanja na ozi ba question nyoso o bozana ngo pona kotuna la reine Shakira na za ava abenga yo atuna kino de makidiba makidiba pa pesa ko atinda yo message likambo ezate wana mwana papa kasi côté problème ezande ya mwana asali ni côté problème eza ya mwana OK o la reine Shakira bien na Prosper Bakine na Dallas alobi boy na ebisa yo boy alanda émission mingi na kati ya FL Congo na kati ya émission nous voulons savoir amonaka yo na émission mo to salaka winga pe na se rappeler na émission wana na machine na ngai olobaki ke papa Edingwe ayamba yo tangu famille bwakaki yo ayambi yo pendant 8 ans epa na ye oui apesi yo fétiche oui apesi yo maele na ye après aye kolanda kaka na kati ya nous voulons savoir na kati ya chaîne ya FL Congo olobi ke botela ngana vie Dingwe na kubeta ye pete Abi a regretté alingaka yo mingi mais a regretté pour combien tout d'abord impoli. Merci. Souka na pona bossa na ba question liboso. Papa Prosper la reine Shakira yo nebi ke Olanda ranga vraiment ya solo o lobi na loba yango pe na ko wanga na te la reine papa Edingwe moto na ngenge c'est mon papa. Musalo to salaka ezali catch ba benga ngo liste professionnel. Liste professionnel to lukaka mbongo. Ndenge papa Prosper nebite musalo salaka papa journaliste ndenge zawana azali journaliste. Lelo ya bakuyi ko biseke ndoko zo papa na yo interview boye. Alors que ndoko zo po ezali musala na ye. Papa Edingwe azaka chera
siki kachite papa edingwe ti lelo abundaka asenga na gouvernement basa ele jubilé na par rapport ya fierté oya se na kati ya Afrique mobimba po mutu amundu ya makasi koleka batu nyonso ezalaki edingwe o batu nyonso pe bayebaki azalaka ba plusieurs ba champion donc basaleli ete papa edingwe bandeko to bana to baleki ebele bapekisaki epatika nanu kobunda vie alobi aza nanu kacher lokola aza kacher sport na biso catch ezali sport mixte ezali sport oyo mokili mobimba bayebi ke ebunda makata soko beti na YouTube beta catch américain omona basi babunda pe na mibali babunda pe na basi wana se yebana soko za na estra kombata moko otie bamuna ke ata na poto basi babundaka na mibali manager abimi na mbongo na ye naza sur oza na image ya papa edingwe babengaki ye soka yebaki ke na mwana na ye alingaka ya te on comprendre babengi papa edingwe babengi Shakira ezaka tongo moko boye manager abengi nga papa mama Shakira nana besoin tokuta na place boye na ye babengi pe papa edingwe aye babike batuni biso ke Maman Shakira tolandaka na nini na ndenge olobaka ozoluka diversaire oza na poso beta tout le monde po ndenge pe nazoloba na kobeta tout le monde donc naza na posa na tshela okomba na edingwe verbalement alobaki oui na ndimi na kobunda na la reine Shakira oza na image wana po ozalaka na filmaka batuni la reine Shakira na ndimaki oui na kobunda po na nini toza bakatiere yango wana lokola vita na imana bake na poto il fallait vite abeta na Barcelone lokola eza na poto balobi te vite bino bobeta na imana lokola eza poto baloba te to kobunda te to beta balle te biso na biso ba congolais mo to beta balle za te donc il faut to zonga nanu boyebe non edingwa ndimi ya kobunda po batiaki caché pe ya mbongo donc manager atie $20,000 na gagner perdre $10,000 edingwa ndimi ya kobeta akobunda jusque là ti sikoyo manager akendaki Canada kobongisa po kombe kozala na stade de martyr to bunda so ngana kobunda te pona nini edingwa za kache ngana kache wana na longo na kote ya papa po si papa nanga eyamba Jacques azaki kache bache komangana na obunda na ye po za kache wana na kei na manki mate ata mukolo moko te na ko finga edingwa pe mutu tu afinga ke edingwa na TV na répondaka ye mais diema ki di balobi ke yo ko beta jamais pe kwa bino mbali bo kota papa moko il faut na obanda ko beta ye après. Ok, wana sukoza problème ya manager o azana mbongo ache mbongo moko mbongo wana chache ya Shakira contre Edingwe Edingwe za kacher donc ye diema ki di balongoli Edingwe kacher yenda nga bundela ye c'est que bazo banga na obeta papa yango ya nga bundela papa na eto ndenge nini po Edingwe asa kacher so ki mbongo uti poto eye balbi komana ngana makidi na obo ya ndenge nini makidi ba za kacher makidi ba bimisa batuti batia komba omona ndenge nini na osambwisa yo papa ngana bangaka nanga mutu te ngana na Dallas ngana Shakira ngana bangaka nanga mutu te makidiba mais solola kopa ngwana obeta masalite na bandana na yo apona sukisa na champion na bandana yo ba vie botia mbongo edi ngwana mikili sibolo bikenga pena luka ba passeport na mata na ko mata na yo bunda kuna soki pe ko sanga kezia kinani die ayaboye to bundi na yenga na zo banga mutu te pe na bunda mutu te na monaki mboka che moko boye mboka mutu moko mboka oui question eza OK na monaki te ngana tangaka ngatala kapenda YouTube donc ngapena na vanda kapenda na vandi na chambre na tala YouTube na monaki papa moko ya mboka che abengam na ko tata mpoya oui OK ya lobi soki champion Edingwe azokoka koya ko bunda te akota na kati na bachaye abunda na akokate wana mtambuka akokate asasini na tete maîtresse tete mwasi na ye azokosa ye ngana yebisaka toujours bango ke basi na baba kosa bango ponga mona mwasi ngana bundaka contre mibali mais na tchaka mobali na sete on comprendre mais bango babundaka bachaka nde babuda ya babasi na bango na se mais ngana za la reine Shakira mosa tembe la femme du vengeance mosa trauma kiki na banga mutute na banga ka mutute sauf pe mutute mais mutu moka bolio na liso te aux entraînements ba combat d'entraînement mikolo biso na confinement papa Shakira malgré confinement ozo s'entraîner ka sérieux talaka nana baranki nebele po mutu nyonso na Congo na posa beta Shakira donc kala mingi te donc nazo sepesa bana na otambo 24 communes
so na commune amna bozaka na champion moko wana yebisa champion ndepe to kumisaka yo moi ça na zolo bebele betela biso ye poto ko ya ba maluku to ko ya ba bakinkole to kende kingasani na ko kende mbinza na ko kende ba delvo partout nti ba maluka kuna tout au tambola pongana na ring na ngai tambola partout donc na za bona za sala ba entraînement pona beta bango pona zo mona ti siko ondire bomba manœuvre pona landaki mission moko ya mona kase dingwe nani oyo Vipère, champion Vipère. T'es à ta champion, à ta Vipère, à ta maître Vipère. Ah, mais ça va sardine na ba. Ok, à ta maître Vipère, à champion, t'es champion. Ah bah qui si hein? Global champion de qui si Vipère. Donc à ta bon, à ta champion. Takatina suka. Problème exact. Champion Vipère, yo za mona kase dingo. Siko ngo bunde la vie na ondenge ni. Bozo banga na obeta manager atie combat ya mbongo moko po combat ne kozala jour moko na stade de Martyrs. Soki ezala dimanche moko bolobi nyeti mutu lokola ma fibo mwana faux papa donc na omonela ye wana na ebite soki faux papa azokocho na libulu nini wana keba na ngai fibo po beta mama bena landa ke mission na répondre ba tunyonso pe na répondre lisusu moi c'est mon cas Sandra na landa ke ne mission moi ça mon cas Sandra kache moi bimisika Dima ki dibaza mwana yedingweti asa mwana o edingwa boti Vipère azali mwana ya kiba basangelo fa mobimba siko ezo sala bango mutema pasi soki kaka na beti nanu oyo azali kolo na bango na bando kita na bango na se charger na bango papa Prosper nazo manquer edingwe te pe na kotikala ko manquer te à part nga oyo koloba na edingwe na ko s'en charger na ye pona na posa ko beta mututu oyo akoloba na edingwe nga shakia na ko s'en charger na ye sauf que papa edingwe ba che mbongo to bunda to welela donc na ndimi te via ko lingazwa $10,000 atikela petit na ye $20,000 ngai pe na ko tikela vie $20,000 te nga na zwa $10,000 ya de likambu ya mbongo manager atie mbongo ezana na mesa to bundi okiti ozui parce que mbongo ekozala nde $10,000 na $20,000 obeti mo mouvement otali $10,000 soki bazui parce que longo na kati komba na kiti donc tant na obunda na mona $10,000 na nga wana na mona $20,000 na nga wana na so mona mbongo ndenge te la reine Shakira ki ba prêtre nti ba vie prospère ba kini ba vie prospère ba kini ba ko mise ba large koleka ba $20,000 wana ba tika komba via gagner pour tika kombo si biso sonya biso natika komba po vie a gagné ale la reine Shakira kuna ba te 20,000 parce que kuna vie prospère na bike ozana fanatique ya papa wa fan ya papa wa fan ya champion oza fan na ye mais la reine Shakira zana ba fan na ye ope balingaka ye mais mambolo le mengamani babingi mambolo le mengamani te mambolo mengamani voilà mengamani moi na maître Kassa place ya zo technique ya bunda na on poto place la reine Shakira bima po papa na maître Kassa papa nanga maître Kassa technique oyo azobunda nango mutapesa yango maître Kassa ngai pe na bima epai ya maître Kassa donc soki kokoma na kati ata ngai naza na katiès nanga princesse akoki pe lelo balukeli ngai donc ekipaka te eza sport donc omoni ke okoki osimba suki to libandi ya nzambe to ya satana simba yango Shakira Tiba oza mwana ngana bimisi soko timutu makasi na kokase yo ndenge nazokase baninga soki nalobi yango bozondima te mais lelo bondimi lelo nini ke fongolo ya kachi eza na bokele parceke bande dingo batiki kachi elali champion du Congo c'est Edingo fi champion du Congo ezali Samson na Kananga nyonso batikali bayebi eloko moko te moto okola ngai edina ya icone ya kachi soki bango badecevoir nga mpe nabomi kachi po fungolo ya kachi secret ya kachi tout eza na ngai bande dingo balobi tout va changer zo partenaire stade de suite ozomona combien ezosalama te tous les ceintures wana eutaka wapi nani apesaka yango ngai edingo nasala kachi mbala na mbala nazwaki to bacenture ezalaka centure moko oyo nazwaki na poto nayaki nango awa me ya bango bazwaka yango wapi nayokaka kebaki na kosomba bacenture na eza libulu bapakte ngai na sinya mpona koma kacher eza na kacher moto asinya pacte wa
ngana sala 5 jours na bimaka libanda te nalalaka na kata cimetière kolia nanga na kata cimetière kolala nanga likolo ya tombo na kata cimetière na bangunge bamiracle nazomona na butu na kata cimetière etali ngai funda Shakira Keba oza mwana nga na limise soko ti mutu makasi nakokase yo ndenge nazokase baninga nazwa meme bombo te na kati batitre nazwa natikili bango titre na bango na bwaka yango na balabala oyo alisemba ndenge bakana kosoma basentire na wenze ya libulu bakende kosomba baloba nini ngapi nakomi champion du Congo nata na susi nango te nakolanda makambo Shakira aza loba wana parce que aucun jour mwana ngai nakobunda naye ata likatiere ata vive ya champion ndenge nini ye nde oluka nini ke abeti mwa mbongo kozwa nakopia papa na ngai asomba ta chemise nayebi te la reine Shakira makambo oyo eyelekelanga te nga na expliqué oke lokola bana poto bayebi ke la reine Shakira akoganye na ye edingwe bazo batindeli nga Makidiba na sa charge na Makidiba po manager abimaki achaki komba ya ngai na nani na edingwe lokola komba ya ngane edingwe bango na poto ba raisonner petit choyo Olivier Makidiba leka donc Congo mobimba tout le monde entier mobimba boye ba la reine Shakira a gagné déjà vie na esprit ya batu donc batu na ye babi ke na gagné ba bimisi mwana po na maki ba binani mwana kasina bimaki ongai mwana bunda na vie no yo ya ngai ndenge nini manager ayebi yote ayebi nde ngai Shakira ayebi pena edingwe manager abimi na ba mbongo na ya lobi te na cheli edingwe na Shakira nini kumba on se comprendre ayebi pe yo akatia po ni na lobaki na yote Moulé va mourir aujourd'hui. C'est son dernier jour. Le 8 août 2019, la mort de Moulé, ici au stade Kasala Bonzola, de Mbujimaï. Et Dingwe qui avance avec ses couteaux. Hop, hop. Il va déchirer le ventre de Moulé. Oh non. Jossi, nous ne sommes pas dans une salle d'opération. Est-ce qu'il va déchirer le ventre? Moulé, le pauvre garçon. Qu'est-ce qu'il était allé faire sur ces rings? La réponse, ah oui, Jossi, je vois les intestins sortir. Jossi, j'ai vu quelque chose. Oh non. Oh, les intestins sont à l'extérieur. Les intestins sont à l'extérieur. Wow, les intestins de Moulé. Est-ce qu'il va manger? Est-ce qu'il va manger? Est-ce qu'il va manger? Oh non. Et il mange.
Oui, la reine Shakira na yebité na uto tellement mwanda mbuye bestre ndenge Shakira asala ka ba démonstration bo moni pe bestre ya papa ndenge asala ka ba démonstration ezo la sake papa na la reine Shakira ba uti place mo de papa na kisi mwana mais ma bega reza que non na yebité bino bozo kanison dire que Shakira peut-être manqué papa a expliqué bino a bana ya poto na yebi que vieux prospère ba kine poto za kuna na Dallas nkani bosangana ki bota bala so boti bala manager ataki komba ya Shakira na Edingo so bino be bolinga ya Shakira na Makidiba boti bala misika ba package Shakira so ipe bobi ke aya kuna akoya ngana batika obeta Makidiba mais n'est bino non kombe kozala ndi makasi parce que bon so boti ska papa moko tomato lobi ke akokoje tina suka tomato na vie comme non na kolo bane tana vie na na pied na mbote donc vie na pied mbote atani na émission be bati bestre non atabi na émission na bote bestre Shakira bondini bolo ngani so bi amela Shakira ndazo kartoni ngo eso bi na ko banda ko beta depuis tomo tibutu azangi pe eloko wale mais vie oyo zo bana la reine Shakira oyo zo luba et la reine Shakira ya boxeuse ya mukadeleni lelo la reine Shakira akoma katale ya la femme du faja sur moi ça trop makiki moi ça tembe. Il y a tembe, vraiment il y a tembe. Tomato. Oh la reine Shakira, yo yebiti. Oh petit na oyebi obeta maboko. Na telemisa yo debout congolais. Au CP le gang au sultan. Na CP son na bandenge belé. Pour à part quatre on a pi vient nga au CP la ka. To linga to ko makipi te to na ko to na pula bateau no kani. Via ba minute de biso la reine Shakira to ke na ba question mbangu. Parce que to kufa awa. Jessie Njusi. Benjamin Musigoni, Alfred, une question. Est-ce que vous avez la biso? Combo ya 3-4 chaises ya passé à la kin, pour ce babundi na yo, ou qui m'a dit combien ça lui vertige. Ok, ce qui n'a le but que 3 filles, qui est belé, donc dans le bateau, on a fille moko. On a une formation. Mon ingénieur n'a pas là, le champion d'Ingo, on a sur le bateau na yebi. Parce que vie nanga, oyo na yebi, papa nanga, oyo sala na vie nanga ta papa botanga asala moti. Vie, on a comme manqué à tam kolomo que dingwete. C'est mon papa. Comment fait on a? Princesse. O azoya na lolengi nanga. Moi nana na nzela nanga, tanga ko koma. Donc mon côté nanga ka princesse. Libolas. Libolas. Bon, non, on a bundate. Non, on a bundate. Bon, maman, tu vas à Masalanga. Maman, on a limite au chana na polémique. Bato cha polémique ya ba mama ba kimbili kicho badana bakako. Et bon, miss. On va dire matembele. Bango ba kokate. Na beta bango de na beta ba combien de fois. Yo ta ba image na bango total à YouTube te. Ngana tuni na ngaka. Bango te, bango longola bango effacer les tableaux. On a ba mikolo ba bunda. Bah il y a des sous minés na autre point te ba te la cap musique et même ça bango et comme la carrière et bongo na comprendre te la reine Shakira ozana vis na yo moko bundana e pour nous sentir avimba la carte mais on dirait il y a banana beta ya bunda bisu katite donc avaja qui n'aurait pas yaki avimba la carte moto belé vous na vie champion de o kimi se kati te banana beta ya bunda bisu te na te su yo mona kai internet c'est donc au moins du monde doit en échanger comme la vitesse sur internet ba YouTube ba tout donc on ça les camo bo ça li taka mkona mai kanga mi na bango ke no mama ina vidéo ko au moins mtu mo ba filmer la boîte on a YouTube o Shakira la reine ya mi mai na vidéo donc c'est ça monde évolue monde échange j'ai changé donc ceux qui est vice champion du Congo Azali bon tout le monde peut kana ba YouTube na mona na ngaite na mona ki ndemo simoko Karashika, na modi mama mobwe Karashika na mpe soda na mboka nini là tu couper moi mene na obunda en tout cas la paix bambote bon na mona ki pende joueli na ye en tout cas félicitations pour na ni tepe bango ba championnat o ezo salama awa pour na ni tepe bango ba ya bu oui vient nga Jean-Marie mukolo ONG ya Anga mukolo ONG ya Anga Jean-Marie Mboma ayebisinga na tuna yo bolo la reine Shakira obandi catch na yo et puis au sali succès mingi na ngaba mais pourquoi tant gazé makasi otiki ngaba oki omatana ba commune misusu okomi lokwa ba député ba la ka ba voter boy changer OK vie na Jean-Marie Mboma juste moni na kianze moi
kota pona ONG moko za kamba kumango anga OK namoni baya pe ayaka pe aneko epa na oto mwana ngaba lelo akoma komona ke oti bwa kisa bana ngaba OK viens na ngai donc na koloba bosolo po na wanga na mabele na ngai te la reine Shakira botami na lokoro 28 ans na matete premièrement na mwana matete de deuxième la reine Shakira bandi carrière sportive na ye na ngaba na bandaki boxe tangu na longwe na boxe na ko banda ko sala lutte na nga na club Camo na matete la reine Shakira bimi katière na première ri na limité tangu na bimi katière première commune oyo la reine Shakira asala ki succès alaki Selembao donc papa na ngai Kibambi padre moko Kibambi abengisanga na komba na premier komba na nga deuxième komba na nga la reine Shakira po partout na bundaka commune tout oh la reine Shakira bundaka azaka na ba fan pe atika ka kombo na ye ya bien pour na saka msana na kitoko na ko bunda na limité na 6e rang on comprendre na tika pe kombo donc na limité soko lo biolo ba pona la reine Shakira na bunda koma plein heure ba koma ya série ya papa de Hindu donc na bunda koma mo wana na ganyaka na tombola benda bendele ba série wana donc succès makasi la reine Shakira na sali vraiment tous les 24 communes ngaba na mimi katière 2008 na ngaba na ekoya na 2000 soki na bosani était 11 12 13 na 2013 nene na ngaba tangu ya yebinga déjà na yebana na ba commune mususu donc tata na tiki kuna na yebo ngana za sans frontières donc na ngaba ezali esika oyo la reine Shakira bande ko vanda na ko mériter ko zala na wana na minute la reine Shakira koma engagé na mobali na ngaba na bumbu comment expliquer mobali na ngazaka na bumbu ngana vanda na ngaba donc ça vraiment pratiquement impossible donc il faut na zala na papa bani sika moko donc na minute na zaka na bumbu et na pas ya mobali na ngana yasa donc na vanda wana mobali na ngai nde avandi singa wana donc epa na biso eza na matete naza mwana ya matete lokoro 28 en tout cas na boaki vraiment ba tutu anglaise tout bana matete ba petit na ngamba wa inge trésor na boaki penda aller de bocha donc ba petit frère na nga propre donc ping pong koko ping pong petit na nga donc oyebi ke ping pong vanda na matete bi au grande sœur à ping pong propre donc na boaki noko na nga John Buder autaki déjà libanda za na kati ya Congo donc John Buder ya Jean donc na misaka bengo noko Jean talaka noko Jean John Buder bambote belé na boki susu noko na ngai wana na bike boko seka pe boloba loba pona ebisa bino ke nazo manquer dingo te na oloba vérité na boki noko na ngai si boliti poza oncle na ngai donc talaka ka si boliti noko na ngai mena fota kai na télévision que vie na obeta donc pourquoi pas pe na obeta vie yo yebi aloba ki ya lobi il faut azong sangana ko maulambela papa na alambaka bokilonga liaka biloka kitoko pona lambaka ya kozongisa kolamba tondiye ke na kata kolamba soki ya betinga le nazongela on dirait emo makufu babetaka emo bope isa ko bien te olubi na noko na yo noko na ngai si boliti bambote belé na kinoko bona catch yo yebi petia na vitesse makasi webi ke okate pose yo ofolongola masque bat bamunyelo ekela te beba bakete il faut que l'on ait un masque, mais mon élongé na messe libéré na lycée pongi. Wana noko. La reine Shakira koka mwezaka ke non. Shakira a signé partout. Ndenge na isimino ke non bino mo boyo ki ngai te o champion local za kamta songi na lingi na za songi te ndenge Emilienne yo kuna na Braza ba isenga ke non na tuna Shakira ba question ozuba réponse na yo. Na bi ke ebele ozuba réponse na bino awa. Question na ya suka pona to koma na faire émission na biso les temps célèbres la reine Shakira bakatia na kini mubabi ke non yo olobi okobeto ko mobala mikia bato na terrain mais banda pe oloba yango ozobeta te ozoboma te babi bazo lingelo bul pona bango nde baya kobeta yo est-ce que ozo se préparer vraiment contre bango papa na biso moni tâche o is entraînement entraînement pas ta pote entraînement na tout le monde na loba ki boye mata tamponyo nani za siko chef wa ville Kinshasa na senga kinde na ye ayebisa papa Chantini na loba ki boye ayebisa bakache ayebisa fédération ya catch amo simbayo ministre ya catch ministre baluki ya la reine Shakira ba adversaire ou ba na poids na ngai bati ko tina nga catch mo ba demi lobby ayeboye ozobunda na catch go tera penda oyo okochi botombo te ya bongo te na ngi ba catch pona na kala lenga na fanya catch na ndo mona penda catch
Ils ont pas caché ba Magelo te. Magelo aza caché. Aza champion maluku yana nazo kitea na maluku te. Yana champion ya maluku na maluku suna yeku na oela de Magelo. Ngai Magelo basa. Kinza nazo kenela nde basake fumu. Bani pona mona kepe na buda mwasi ne mission na mo ba chrétien kinga na moke na mwasi donc il pas comme na système ba buda ya bana basi donc mona kepe na buda mwana mwasi. Donc ngai na bunda ka mwana mwasi contre bali na chaka mo mbali te na seke telemelanga wana o telemelanga wana soki bazobunda yo kangelanga te ngana na bundaka contre tout le monde c'est pas bunda contre tout le monde la femme divergence moi ça tembe na le baki ke bokeba akachara batu baza ba innocent bazokufa pamba botilanga oya niveau nanga ozaki na camp Kogolo kombe chose na camp Kogolo na ebite zaki ya contre ya président de la fédération bien cette biso connaît chaque bachaki ngana bakachara mususu baboyaki komata. Vous comprenez? Donc, ma image est allée, je vais faire la possible. La chaque n'a pas caché, baché oyo ya boy, baché oyo ya boy. Donc, on a que celui chaque a bettinga wana samwe na YouTube. Donc, ba comme banga. Na pas na problème itenga na ça, ce qui est le big que baché la ngana yo. Mais tcha organisation, ringezo félé. Yo sala organisation ngana ozari na ngana opesa ngo ofélé. To bunda na yo beta ngana nzima. Oh la reine Shakira, moi ça t'aime. La reine Shakira, il s'est ne pas parler de volume d'ici. Et là, la plateau, la personne qui est venue pour bain, est-ce que moi, il y a un boucata kawana pour il solo de ok. Et là, on a ça là, on a journaliste Moko Tendresse. Na ebité bato bazalaka ba yebi. S'il vous plaît, la reine. Ngana kita numeli eza awa. Yo koza mu. S'il vous plaît, la reine. Mais eza awa na kotinda tani. Afimeli ba ye na kati yo. Tena ça va pas na yo mbote et monsieur si la fois na moni ndiye to moki mabe. Pesa va pas na mbote. Ngaza kana ngai prêtre. Po na bomba ratisité. Ngande Shakira. Shakira msu ya bomba nanda kuteke na kenan kosenga permission te. So yo yebi kende to kota kesaka loko. Mais eza kuisa na ngwana. Bazika mbelo na kata kama tembele. Yawa na kati yo comme ça bango na yo bo confirmer que ngana ndima na ngai ya solo bango ba fan na ngai la pesi no mbote donc ndeka kizalaka eza na ngo ambiance émission mais ya tuna kinga na linga mingi bref à l'appui bino boyebi o ngana sala kana nga pinda bref à l'appui donc pour réponse c'est na pona pese réponse il faut yenda pia bino réponse que bo meka li sous te na solo to ezala lokuta donc ta ko pesa bino réponse yango wana ya mibale na pesi ba fanatique na ngambote na pesi force d'action théâtre de la reine Shakira mbote donc na ba oyo so baza na kati ya groupe na ngai na pesi ba mbote belé disciplinaire na papa sans effet mbote belé donc na zungi lisusu ko pesa staff technique na ngai mobimba papa Fiorki papa Fiorki mbote belé na pesi jumelle mbote puis mutanyongwa $35 na pesi mbote belé donc bisika zali mugai bake on et aussi là la pesi ingénieur nanga Weljo Misa Pepeli moto donc ye penza soki asimbi instrument autant que la reine Shakira zo yemba donc na ingénieur moko Weljo donc mbote belé bana matadi Weljo nazo bubu yebi na matadi na baboma ye wana kaka la reine Shakira belé na pe mobali na ngambote Président Bendos Makenda Moulay bambote belé pe bana nanga nyoso ya yanga bomba bana te na bana Saint Chiki Makenda phénomène homoïdiana bébé à maman na pesi Kecha Makenda la beauté bambote belé na pesi Toussaint Ekili et Futo motema ya la reine Shakira na pesi Kevin Makenda bébé maman et puis na soki si ko pesa fils à papa mbote na kombo ya na pesi fils à papa bambote belé na kombo ya Efra bébé Efra Mourinho donc na pesi bambote belé en tout cas bato nyoso balinganga na linga bino o balinganga te na baya bino na façon moko boki comprendre te donc soki yo sepela nanga te nga kuna yebi yo te yo kutu oyebi nga ndo sepela nanga te nga na muna yo te donc na yina yo na sepela no te surtout ba mama kimbilikiti kemba ba mama na kan kokola minene wana na moni mikolo ba leli susu matembele ba zimbi na pe bino ba mbote mingi donc na pesi o nyonso sepela nanga en tout cas ba bisou ba mbota trop donc ba bisou pende makasi ba mbota trop na pesi famille nanga eyamba papa nanga yamba chaque ba mbote puis famille eyamba mobimba donc na pesi ba mbote soko yebi kombo na yo eza eyamba
bisou ya trop. Oui, ce qu'on dit comme on a et un bisou il y a trop kaka ndenge la reine Shakira a outil réception nabi ke bofana ki liboso ba TV na bino pe liboso ya ba chaîne na bino YouTube bo sepela ki na émission oyo nous voulons savoir. Je m'appelle Maboko Yanzambe comme je dis bien, je m'appelle Maboko Yanzambe, champion local bandeko. Maboko Yanzambe dit ce qui n'a pas qui c'est qui osolola quitté na biso vérité ce qui n'a pas qui c'est qui osolola quitté na bandiko bwaka na bwaki Nicolas Kapende mwana ya kumu Kapende Nicolas Kapende mwana ya kumu Kapende na bwaki Jos Kapende mwana ya kumu toujours Kapende na bwaka te pona nini ce qui oté c'est na bwaki mon DG de tous les temps DG na ngai ya Titi Liongi mokonzi na ngai di batika yo poza mokonzi na ngai ya tongo bongo na bwaki Papi Fala mon DT de tous les temps oyo asuraka pepe tina suka na bwaki Rose mama Rose oyo apesa ngai temps na lekane biso pe na fanda na kiti oyo kitoko na bwaki olibanga soki na botali bigo technique na mobimba na sali lisumu Lisumu pamba te bango batambolaka nanga partout na bandi ko boka Benjamin Mosiboni le grand réalisateur Jonas Massa le grand caméraman Jonas Massa le grand caméraman bongo na bwaki lisusu Miranda Joseph le grand caméraman Alfred oyo apana na bureau technique tongo atambola nanga kitoko na bwaki Christian Matissa le grand monteur ya FL Congo na bwaka Elim Putute pona nini mwana mwasi wasimaka kamera kitoko na bwaki lisusu Diane Omoyi mwana moke mwana ya 8 ans na bangenge ya mikolo soki na bwaki ete na sali lisumu na bwaki Fallon Phénomène Omoyi wana mwana kasi ya noko na ye na bwaki libanga pona nakili na suka na bwaki Belami Likamba motema ya ciao.